Bokoto yango ebandi magazine na bino point show. Awa masolo tu ezaka show na niveau ya 2 fois te. Vanda na milieu zala na milieu pointe na milieu umela wana po masolo za kitoko na niveau ya 2 fois te. Awa to pesa information kitoko mointe lenga mointe. Supu na niveau ya 2 fois te mbote Kinshasa. Mbote Brazzaville mbote mokili mobimba bisika nyonso bozwami pona kolanda magazine point show. Awa nyonso ekozala show na show. Nazala na esengo makasi pe lufundu na lulendo na niveau ya 2 fois te ya ko présenter magazine point show ya mokola le mercredi 31 mai 2023 avec un partenaire idéologie tikato ebisabino ke babomi arabu moko kuna nantele et pas ba américain wane zali be kiri ya bana kuluna lokola ba arabu na ba américain ba yoka na kate kuna mbutu ba arabu bagenda ko kunda ndeko na bango to mwana bango muninga na bango ya kuluna kuna na komi na cimetière et komi retour na bango zonga bakutana ba américain ba boma moko na bango etie mbutu yeke wane zali le ma ya show na show oyo ya Fabrice Dilonga lisu ya changu azaki na bango oyo tokomi vivre na ville province ya Kinshasa na yebite bakonzi baza kozwa solution nini lokola likambo ya baekiri oyo ya baarabe na baaméricain oyo siko esalami na komina ntele baarabe oyo bazaka na komina Kimbantseke bazaki na mutu na bango akufaki bayaki kokunda ye na cimetière ya ntele po bango cimetière ezali kaka moko bayaka kokunda oyo ezali ya ntele wana ya Kikimi na kokoma na bango bakundi mpe ndeko na bango bakomi kozonga affrontement sikoyo na baaméricain oyo bazali ekiri ya ntele balokota bango wana lo zaza réglementaire bamususu tula musi ya zaza kasi oyo nda azaki na libabe ezali ndeko bomoni alali awa yende bamututa très fort bamubeta pe suka nango bakotisa penda barre de fer awa na kingo akufi sur place kutu na bana basi mususu bango nde penda bayoki makambo na bango po violation o baviole bango moyakuta koloba bango na TV zate pasi pe mawa ya komona makambo boye ndenge esalami perte kotisu na famille pe difficulté ye lisusu mpona koluka nde nini ya kokunda ndeko yoke loko papa naza koleleza likambo ekweli ngai banda likambo na yebi ante nazaki na musala na kelo lendi na musala kana musala lendi wana ba 19h na yoka appelle leli nini o mwana okoto oyo akufi na nini bakendaki na cimetière kozonga cimetière o bakenda kunda bazongi kozonga bazozonga bakuluna bayoko take bango lisusu yango wana yende akufi sur place ya ebi bakombola bango moko milimo moko barre de fer moko tigo moko mususu wana nde nayebi komona bango te bantete nde bazalaki 4 nde babomi ya na ngai nayebi bango nayebi mpe bandako na bango tokendaki de retour na biso tokundi noko na biso bien tokenda okunda noko tozonga boye bango na mai wana babandi olanda biso nde tokimi moto moto asunga molimo na ye yaya bakime na deux jeunes filles atali moko barécupere baningi baviole nde yaya atele akembango bitie o baleki nanga jamais bakoviole abenda boye loboko mbamboko ye akangi ya maboko loboko policier na bango frontière depuis lobby ba famille oyo bakufelaki noko na bango faisant chemin bakende okunda na cimetière ya Kikimi bakutani na bakulu ya équipe ya bafrontière alors kote oyo bakulu no bazala kote oyo babengaka bango bakento alors balandi bango ntina cimetière ya Kikimi biso babengi biso tolandi tosikote bango kokota bakoti cimetière ya Kikimi toyoki mobulu nde bitumba ekamatani batubi oyo barre de fer na kingo babomi ye na ngambo ya ba frontière et qui ont bengi les frontières babundaki na bakento nde résultat yango wana alors oyo akufi oyo kombo na ye monsieur Kiamangoi aza na 26 ans l'événement les vers ba 16h na Kikimi na retour na bango bakundi déjà noko nde bazozonga nde ba frontière conflit na bango ya kala babundaka trop uta kala omoni biso za musika tala tolongwe kuna 200 mètres à peu près na suite na biso ko malata mais ko malata oyebi moi to bango na nzelo ezate nde likofi euti ngambo wana toye tolandi ti na Kikimi tokuta déjà événement salamaki babomi moto pas César question na biso tensele donc événement sami na ngambo ya ntsele et nde tokitaki to récupérer corps ensemble na libota toye na ngwa siko ndenge moni awa enquête en cours
kasi mpo na bino esengeli koyeba ke la polisi eyaki mpo na kosala constat ndenge kaka ezala mpo na sikoyo tokosenga na bakonzi ya la polisi mingi mpenza baluka kosala enquête kokanga bana mibali oyo mpo bazali bakriminele ya solosolo ata balobi likambo ya baarabe na baaméricain oyo esengeli esila na ville province ya Kinshasa mpo ndenge toza kokendele eza vraiment mabe mingi ekokoma ntina point ke leta ayebi neke baarabe na baaméricain bayokanaka te mpi batrouva yango normal etikali mpe bongo population bakomi nde na pasi swata tolobi bakriminel bakoteli bato lisusu na bandako kuna na quartier 17 mai na commune ya Kisenso oyo criminalité ezali kosila te surtout ke eza kosala pasi makasi malgré baza kosala bouclage ciblé mais bana ya kuluna bazo continuer toujours coopérer pe ko sasa population sointant bolandelema oyo ya Eli Konde. Insécurité commune na Kisenso palado madame palado monsieur foko lukilango kombo lokola awo na quartier 17 mai mikolele kito lakisa bino ndenge nini ba criminel ba kotelaki ba famille moko awo ya tour oyo ba koti kutu na ndako ya soda c'est-à-dire que awa na soda moko ba papier machette bozo mona ba tie bandage oyo ezakaka ke événement c'est salamaki nde caméra na biso yena sima pona kolakisa ndenge nini ba zubi loko tout ba toki et puis ba bandi basali sabotage ya kosakana te heureusement que mutunda kufite mais ba degetikali dalatina biso to kobela kana bakonzi basala quelque chose pour insécurité comme na quartier 17 mai palado madame palado monsieur oyo ti to yoka susu ebelende bakufia yokeloko ezako kiti moko boye to bandona yango libanda ezala na kati ndako te to tango libanda nde bayaki bavandi misu bavandi awa o bazaki ba garde ya bato basala action libanda na kati ndako mibale bazaki na ba arme ba bijoux bazwi mbongo nyonso na document ya parcelle bazwi bakena yango baye awa porte oyo ndenge bomoni yango boye oyo batie kota mais ezalaki vitre bapanzi yango kopanza mpo nini bakota mais heureusement azalaki très prudent exact na bango nakoki kopesa te parce que omoni na nde tozalaki traumatisé et puis bamosusu bazalaki na nsima ya bamur tokokaki kotanga te mais bazalaki ebele alors ebele soki 20 ekozala peut-être moke bon lero babuki fenêtre oyo na bakomo menacé bakota siko ngana lere etikali polele namoni moko azaki liboso azaki na tenue ya FRDC na disons chemise à FRDC pantalon ya jean hein avec une arme aka na sac moko boy na mukongo l'autre namona kikaka chemise partie à likolo ya chemise ezaki ya la police mais na c'est comme ezaki pantalon noir na yebite exactement ezaki complet yepe azaki na arme ba braquer yango côté à porte l'air nga na moine ngwana na telemi côté à mur de telle sorte que même ceux qui va tirer et attends soit traverser porte mon ngati mais le monsieur Ozaki na tenir FRDC na physionomie na yenga zalaki na o mutu bakangi ça répond. En tout cas, mon conduit à la police à district ya Amba, mon colonel Freddy, en tout cas, tu as salaki bouclage ciblé, on dirait tam so kanga inde mingi zaki ba innocent. Pour criminalité oyo, toza ko telemela, yango neza ko persister, pesa ko continuer, baza ko boma batu, baza ko kote la batu chaque semaine. Neti ya boy, tolo ba nini ke on dirait kanga ki bango ou bien kanga ki bango te. Po boy, sointant tolobi. Côté Assemblée nationale, c'est que honorable Bernard Kayumba, au Bazako Benga mo PP Sika, qui c'est la lisusu la valeur sûre de l'État à Salaki, à qui n'est déposé proposition et loi au Israël Kolobela, interdiction ya Koteka Masanga. Musika te na ba université donc pembeni ya université to na kati ya université to école bisika oyo enseignement ezali kopesama ezali penza malam mingi te pour permettre bana bazala concentrer pe bazala na civilisation moko ya malonga ya ngonde oyo proposition honorable Bernard Kayumba akende ko déposer na Assemblée nationale ye moko na kobima na ye alobaki boye. C'est une proposition de loi parce que comme vous le savez en tant que député national nous avons l'obligation de légiférer pour le peuple. Et donc, il a plu à notre personne de proposer à la République une proposition de loi portant mesures d'interdiction des consommations d'alcool et stupéfiants
en milieu professionnel d'enseignement et de formation professionnelle. Vous savez, le niveau d'alcool dans notre pays détruit la jeunesse congolaise. Et à ma qualité de défenseur de la jeunesse, je me suis dit qu'il est important de doter de la République une loi devant protéger la jeunesse congolaise vis-à-vis des antivaleurs qui est la consommation d'alcool dans le milieu professionnel, dans le milieu académique. Et donc, nous avons même proposé de testeurs dans notre pays. Tout contrevenant qui va devoir violer la proposition de loi lorsqu'elle sera votée, il aura affaire à la loi parce que dans notre pays, nous avons beaucoup de conducteurs de véhicules, des automobiles qui conduisent sous l'effet d'alcool. Et cela expose la population congolaise à des dangers, à des morts. Et donc, en tant que députés, comme nous légiférons, nous en profitons pour que nous puissions doter de cette République d'une loi devant protéger cette population devant les antivaleurs, devant les immoralités. Parce que, surtout à Kinshasa et en province, le grand monsieur dans le bureau, quelqu'un qui doit aller travailler, il prend une bouteille d'alcool et pourtant, sous effet d'alcool, quelqu'un devient inconscient. Voilà comme ça que l'Assemblée nationale, sous notre entremise, nous déposons cette proposition de loi que je demande à mes collègues députés nationaux d'accompagner, de soutenir pour sauver la jeunesse de notre pays. Vous savez, nous sommes en pleine législature. La législature tend vers sa fin, mais ce n'est pas impossible qu'il plaise au bureau de l'Assemblée nationale d'aligner cette proposition de loi parce qu'elle est d'une importance capitale. La santé n'a pas de prix. Lorsque quelque chose vient protéger la population, eh bien, il est important que tout le monde se mette et protège cette loi. Bakangi muyibi pe kulu na oza konyoko la population makasi kuna na kimbantseke ezaki ndenge nini bolanda reportage oyo Fabrice Dilonga lisu ya changu azongi lisusu mwana mobali azali kotambola klompa okansandire ke ndenge za wana mwana malamu mwana mabe kulu na ya kosakana te azali personne vivant avec handicap kasi yende akonzaka po azali na ekiri na bango komona ngo mone Jamaïque ye moko babengaka ye 1000 esprit ndenge za wana c'est-à-dire que na ki handicapé na ye yango nde place oyo azulaka bato malamu soko osali faux pas balie yo mobimba na niveau ya 2 fois te awa tozali na komi na Kimbantseke précisément na Kingasani epai wapi la police ezali kosala mosala nango kitoko nde bakweyaki na ye po bakanga bakraka balemba c'est-à-dire que ye kulu na ya kosakana te bakangaka ye kaka na makambo oyo bongo baplainte ebele ya kosakana te oyo eya mpo na kombo na ye yende azali kopapa bato machete mpe kobotola bato biloko ntango ekomi na la polisi atango toza kotuna ye yoka ndenge aza kotata bana posa ya kombo ya 1000 esprit wana te na vie nanga naza mutu quand même lelo nakomi parent oalo kute yoka sikoyo version ya solo cap physique eza kopekisa moto na baactivité nyonso te handicapé physique aza moto lokola yo lokola bato banso akoexerce bafonction nyonso oyo esengeli mpo na ye na ndenge ya niveau na ye bon papa oyo auto oleka awa Dieu merci ayeba na kombo ya 1000 esprit bon 1000 esprit wana yo moko oyoki ndenge aza kodeklare awa eza kombo euti na famille na ye tokanga ye mbala mbala awa tokangi mbala mbala awa nakanisi entre plus de 5 fois mpe totindaka ye akendaka alors cette fois-ci bakangi ye na commandant ya police ya Société Révolution na machette alors yango toza komituna ye moko aza koloba ke atika mosala oyo ya de cela inani mosala oyo ya Kincivique na Kincivique parce que bango bazali na côté ya Jamaïque rouge oya makila wana alors yango tokama me bakani na lichette ndenge nini ye mosala wana a déclaré na PVN ki asi atika mais comment bakanga ya avant-hier na lichette abombi yango na se ya bilamba en tout cas tokoloba boye mwana bozali komona 1000 esprit mwana mabe makasi kuluna ya kosakana te ye penanda aza kokonza makasi kaka na ki personne vivant avec handicap na ye yango nde azoprofite nango mpo na kosala bato mabe mpo moto mosusu akoyokele maome ye na butu mawe eza te sans pitié ya kosakana te tokosengela bakonzi oyo baza kosimba dossier ya mwana oyo ya personne vivant avec handicap oyo azali mwana ya kuluna baluka mpenza solution nini mpo bata boye angenga to bulu to akende kuna na kanya makasese alo na bilanga na klompa na ye akolapa epi bamosusu oyo batikali eote ya bango
po boy sointin longoni na la police. Côté na bango parti politique, il y a impact pe idéologie, la force du nombre, la kisi souske, bazali vraiment la force du nombre, parti politique, ACP, parti cher, il y a gouverneur de la ville de Kinshasa, Jean-Tiningo Bilambaka le suprême, Oyo, fête qui 1 an na bango, depuis et Salama, après ko beta stade de martyrs, ko beta, Tchangukuna, ko koi sango tombe, Undi Milanga ki sangani, izalaki tombe sans résistance, na maboko, ya ACP, bolandilema Oyo, il y a point chaud. Le dimanche 28 mai 2023 à la province orientale précisément na Kisangani pour qui tombé sans résistance na cadre il y a 1 an il y a parti politique le plus populaire de la République démocratique du Congo ACP parti cher il y a gouverneur de la ville de Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka le suprême bondi melanga ke ezalaki nyata moninga senga pardon pour kocha lokolo wapi o pousa na koto yo batu bazebele ozonga simaboy batu bazebele o kendepe liboso batu bazale belé po moto nyonso azaki na posa a participé na 1 an d'existence il y a parti politique ACP parti Oyo bazako benga la force du nombre et zalaki 2 fois et bongo tangu yemoko autorité morale il y a ACP gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka le suprême azwaki maloba pona koyebisa ba militant pe ba militante nyonso bayaki na manifestation Oyo ke na ba élection il y a 2023 Fachi Betonde président na bango ou rien parce que candidat président de la République ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton pona bango bako voter ye ti nati yogelugu politique. Oye Kopesa, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Beton, le déboulonneur du système, 2e mandat, Yangoyo! Parti politique ACP, parti cher, il y a gouverneur de la ville de Kinshasa, Jean-Tiningo Bilambaka le suprême, Baki Selaka les grands bacs, Oyo, Azali déterminé, Pona Kopesa, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, 2e mandat, il y a Mobimba, il y a Samalanda, il y a Lissoso, il y a Kopesa, il y a majorité, na parlement avec impact, na idéologie. Non, c'est trop fort. Viva! ACP, viva! Bakangi bana kuluna Oyo bakangaki mwana mwasi moko boye babotoli biloko tu bachombo bambongo kasi basuki wana te bachunie ye na nzoto na bango ya basi pote banyokola ye pasi pe mawa malgré baviolaki ye makasi mingi te me bachunie na kati yango la police ekoyaki na bango bakangi bango bolanda élément Oyo ya point chaud. Mwana mwasi oyo bozali komona azali victime ya bana ya kuluna oyo mibale, c'est-à-dire que bango ndenge baza wana sosi batieli yo déjà point bapointele yo na milieu balobi ke yo bakosala likambo ndimilanga ke bakosala ngo tina suka bana mibale oyo bana ya kuluna ya blagi te awa na ngaba rigini lemba bango nde baza kokoafe makasi ti kota bacampus wana donc mosala na bango ezali kobotola bato biloko mwana mwasi oyo babotelaki ye mbongo bachombo mpe basalisali ye pena oyo ezalaka ke ocheke nzoto na ndenge ya mabe donc moya kutu ya kolobeza te po oyo ezali TV tala tina la police na ndenge esalaka mosala nango kitoko bakwei na ye et puis mama wana lokola abelelaki la police ekiti wana mpe intervenir bakangi bana ya kulu nango bango oyo yoka sikoyo victime ndenge alobi garçon bamenasenga alobi na bavendese babotolinga perike bafininga bamabele bakotinga misapiti na sexe bazwinga 50 000 na telefone na ngai na lipapa na mutu na bango te nga naza mwana koto te ntango bamoni so tobima na bar na mobali na ngai mwana makala bango bakabola mokili na ngambu na bango triangle bana makala bakokoma te
nde bango basalenga boye liloba yango ezaka komanda sa mosanga. La police pe oyo ekangaki bakuluna oyo bazangai maloba te balobaki boye ça bozo bonjour au jour baosala bake de comme roi lufu na bango. Alors parmi bango bato ba menacer secteur les sécurité au jour oyo même colonel fait commander na soit district za ko benga ngoma surtout ba mesa question d'abord otaka ba façon de bango c'est un colonel asa même na PT c'est colonel on est chila XM donc il est dans les XM yaba donc ba brigade surtout aza ko to yende XM na bango le rappel na msa sur les alaka yende XM na bango grader les listes na bango ye oyo ko mona me chaque kaka denga salika donc yeso ka suyo so tani tongo bizambe merci chaque year alors lobby fait 22 comme na masanga na bar en face na bar France de Sokuna bien que pas ko be baksende alors ba moni mwana mwasi beaucoup akota ki wana mobali ne babandi menace ba katifie na batike ni ba simbi ba sex ko tebe sabiti na sekiti na baba bele ko fina boto lembo ba boto le péri moi ça poyi KO na ya ki wana avec ba 22h ba kimaki déjà donc ba kimaki na tongo to s'organiser to bongisi le monde tout ti bango maboko bango mibale bazali awa ba consort ne bango de juste ba baza ko kima yango de tout ça ko la seba o bosa musala tirenga musala oyo ba continuer kaka et ba kaka ke commandant papier za na bango grâce à la force ba konzi ya likolo sali boye ba sunga biso ngoko to bengi bango pona renfort ya ba ikyo faut batindela biso ba kofi makasi pe ba taboso to tindi bango ba sunga pe biso ba so ka suna terrain te routine boye une semaine ba zo na terrain to su su misala lo ba sunga biso vraiment ba taboso faut pas batindela ba musika vraiment pe casser bosani bango. Likambo ya bana ya kuluno yo en tout cas bakonzi ya la police ministère intérieur ezosenga penza ke bosala musala makasi kotia mayele calcul technique pona koluka kosisa likambo ya kuluno po niveau zo ya mabe ese ezala mabe mais okende su mabe oyo ekomi même na bamoyi bakomi kosala ba spectacle en tout cas eza kitoko te tolobi sointant. Ok, na komi na Kimbantseke pai wapi mwana moko ya kuluna akati jeune garçon moko ba pota ya munene na gilet na matanga lokola ye azali danger ba pekisa ya linko yokate alinga se mettre trouble azui le zaza réglementaire mais kasi a tche mama na pota na jeune garçon na me bakangie ba ina na la police polanda élément oyo ya Fabrice Dilonga lisu ya changu. Mwana mobali oyo bozali komona ndenge eza boye famille na ye kutu basundola ye musala na ye ekomaka ke ya kotiaka chambululu mpo ayebi ke asanganaka na bana ya kuluna ndenge ozali komona ye boye ayeki kotia mbutu na matanga ya bato nakomi na Kimbantseke nde place matanga yango ezalaki garso yango ayaki atie mbutu bapekisa alingi koyoka te lokola ye azali mutu mabe oyo amesana deja ke kosala bato mabe etie mbutu yekeke bandi kobunda wana kobunda ti ye alokoti gilete akata mwana oyo pote ya munene kingo elingai kolongwa ye kutu chance nde batongi eti bomoni aza na bomoi boye nzambe nde kaka asaliki bomoi na ye ezala po kingo niveau bakatelaki ye ekoma mena kodiembela boye pasi mpe mawa bongo ntango la police barekipere ye nde aza na la police ya Kingasani 1 na komine ya Kimbantseke ntango kamera na biso ekomaki wana batuni ye yoka nde garçon azotata bana ye azoki ntango biso bango babanda omenasinga babandi bituma bamakofi oyo nyonso omona oyo na elongi oyo bango babanda ya kobeta ngai nde sikoyo na butu wana na lokota gilete na mabele lokoti gilete na mabele na tie gilete boye nde ezwi po bazalaki ebele alokuta yoka sikoyo victime oyo bakataki pota aexplike boye masa zwa pina peseta kuna mpoka toshala ese tokima ye encore ayaki na bango ani kobude vena anda abeta ye bapekisi ye apres masanga moko azalaki wana masanga moko ntango asi masa yo bapekisa yo ozokoka te afingi bétise mama na ye apres bali bitumba na ye apres ntango nga sikoyo bitumba na ye nakaka bongo soki ntango soki asali nde jesu ngai ntango mpe nga mpeki nafana wana ba désert tata ya mwana pe ye pe abakisaki oyo lokwa azali policier yalala igara ngala muyi kaka nazokomba ka lopango boye nayoka ba jeune garçon bazalaki na nsima na nga kuna bazobisa nga yabi pangubu tala ndenge kisopi azoki ndenge nini yo ozobomba nabengi ye kisopi yaka nanu koya ye boye natala pota nata mwana pota
mais marque ka ba kataka ngulu kingo so banyi baboma donc natiki ko komba na kenaki tina sekuna na kekuna na boy ko se faire justice ngamo on a récupéré ndé na yaki na acquis des droits donc en tout cas soki ezalaki ya mabe mo ngazaki na mabe baboti na ye po tozana bango baza na 3e avenue bango ba yepa na nga babiki te commandant en tout cas to bongisa mutu mota landaki tinenge na ye na yeboye donc mutu mota landaki témoignage ezaka mabe na quartier kuna pona ye donc lokwa na nga na ye na ya boye en tout cas ezaka ka suka na ye donc il faut akena ko pema nano place yo batalolengi ya misala boye bakena ko pema toza kotalela toza kozimele. Joyeux anniversaire na Gracidi Mbumba, le mignon garçon au hasard fêté mbotama na mokula lelo mwana ya Adoni Luzingu Makantela au hasard fêté mbotama na mokula lelo kozala deux fois te le PK déjà yangulu ya kapela se somba maki pe kolia makasi ne lo malili et puis bana ba kozala déjà na hamburger na bango pe commande ya pizza eza déjà mobimba pona bango ba ko fêter anniversaire na bango kitoko tika ete nzambe azala na ye pe ya batela libota na bango mobimba. Nazalaka vraiment na esengo pona yebi ke bozalaka ebele ya kolanda biso kasi tika to dédié édition ya lelo epa ya Jules Alingete Kei, inspecteur général pe chef de service ya IGF oyo azali kosala mosala na kitoko ya mointe vrai disciple ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beto le déboulonneur du système pe lisusu azali 100% congolais de père et de mère na niveau ya Niama pe bato nyonso bolinga kolanda magazine.show bozana bezo bosala tosala promotion ya produit na yo to beta lisolo ya activité na yo benga biso na numéro na biso ya rédaction okozala satisfait na niveau ya 2 fois te po aoza ko sala musala kitoko pe soupu na niveau ya 2 fois te surtout que soki o monique kolanda biso na TVT na niveau internet po chombo pe koma na internet na yango kolanda biso na ba plateforme nyonso internet lokola YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, pe TikTok, okozobiso kitoko joli à mointe. Pe na ba chaîne ya télévision, nous avons travaillé na 8 chaînes en partenariat. Oh, baza ko sala visibilité. Il y a Masolonion Stoupé soko leki a au centime na ki tala mokili mbetalio pe ba beti lisolono na kisasa pe na mokili mobimba na niveau il y a 2 fois te. Merci na équipe technique yo saki musala kitoko po awa ba cameraman ba professionnel moko wa kosakana te ba pro na ba pro côté na régie finale kuna ba pro na ba pro bongo côté ya montage ye kitoko wa mointe ka nde toza koloba mikolo pasaka kana mokonzi te nzambe ndeko na ngai mokonzi aza mokonzi ata tobetaka kebo tozobeta nde nini oyo yebaki aza mokonzi esika wana bonge ebima wana tala lelo sointin